Toza na événement monene oyo gagnant na biso ya vendredi le 26. Tozalaki mpe na événement, na course événement ya mbongo ebele. Totiaki 20 millions en jeu, totiaki 20 millions na cagnotte, mais il s'est fait que epa na biso, nous avons reçu un gagnant, un gagnant en ordre, oyo lelo azozwa 14 millions. Donc yango wana omona na libanda totie bacatafalque, totie donc équipe na biso ya marketing nyonso ezoya, donc mpo tolakisa na bato ke awa tokosaka te. Awa c'est la vie. Oye na mbongo moke, okozonga millionnaire. Na action na biso monene, action wana méga million na PMU, ozolanda ngo na baradio, na batelevizio. Lelo oyo biso oyo na Njili, toye na Njili pamba te mpo tofuta molongi wana mbongo na ye. Molongi wana millionnaire, aya millionnaire. Ah, ah, soki moninga aganye, sepela. Nakanisi mpe nasepeli mingi na ndenge obengisi ngai na kozwa mbongo awa public mpona koencourager mpe baninga. Po mingi bakanisaka te mbongo wana batiaka bamonta ebele, bakosaka kumu. Oyo ezali ya solo, vérité. Esali bino kaka courage. Elobi papa wana, nalobi nete toka moto aza na chance ya ye. Na chance na ye. Lelo ya yo, lobi ya moto mosusu. Sous jaune ya contrôle abetaki ya 18 900, numéro ya souche 98 32 04, na certifié aza gagnant. Mobetele maboko. Petero alobi aza gagnant, mobetele maboko. Papa Nestor, félicitations. Na kombo ya direction générale, napesi yo mapamboli. Mosolo ozwi, nayebi ke oza responsable. Nakolinga namona yo même 6 mois après, une année après, olakisa ngai elembo oyo bato nyonso balobi sisa bidimbu. Nazopesa ye lokasa, chèque na ye yango. Papa, ya yo mosolo yango wana. Merci, bon courage. Je crois que tout le monde Papa, nalingi akwea émotion ko zala na nsima na ngai na kokwea. Papa, papa, ezaki 14 millions 300 200 francs congolais. E papa, papa docteur, yo moto opesaka biso na set, nayebi yo kitoko lala. Moninga aganye, moninga aganye. Loko ya liboso, le 23 septembre, naliaka 9 million, nasombaka lopango. Nasakana na mbongo wana te. Ya mvoye mwa to wana melaka ona ke bino na bar ona bilamba onga bijou te, olaka na esika kolala na bana. Lelo naza calme, navanda lopango na nga moko oyo. Mpe soki kosourire ndenge sourire boye, makanisi mosusu aki bien koya mpo nasala nini na kosala na mbongo wana. Sonal apesi motu nyonso ningisa kozwa mosolo mpo te alengela rentrée scolaire ya bana na ye. Campagne oyo tozosala méga million ekokende ti le 6 septembre. Donc mbongo ezali, bosolo ezali ebele. Botenter bachance na bino, bolemba te. Nazali kotombela bato nyonso bon courage vraiment. Bosala, bozala balongi lokola papa oyo bomoni. Aza monganga, aza na mbongo na ye, mais aluki mbongo esika akozwa mbongo ya mingi ya kosala baprojet na ye. Voilà, aujourd'hui Nzambe ayoki losambo ne, azwi mosolo na ye. 14 millions, c'est pas donné à tout le monde.